Awa tobandi sixième saison. Lisolo na biso toujours avec Didier Parfait. Tala niawu oyo na mboka asali lisolo. Ah bandeko tokomi wapi? Suka nango baye bakendaki zamba baye na reponse. Mboka ekosepela. Moko nde akondimama po moko aye na mutu ya niawu na maboko na ye. Mutu ya balanze. Voilà tolanda ba niawu na mboka. Ba niawu ya mboka ba ndeko na ba niawu ya zamba. Sixième saison. Toza wapi? Totali bapaka balobi na moto oyo mopalanganisi sango loba na bato nyonso na mboka yo kende koloba na bango ke bafanda na bandako babima te ti aguba ngango akolobela biso likambo ndenge ezali sikoyo bampaka bazwi makambo na maboko eh? Bon, naza convaincu sikoyo ke Obidike na ba guerrier nyonso bakufa deja na kati ya zamba. Kanga monoko na yo boye te, boni ko ozoloba nini? Oh, ba misusu bazoboya deja ke baza na bomoi, ba comprendre ke bakufa. Boni kasi Agboba aboyi kolobela biso likambo nini ekweli ba guerrier na zamba? Akangi monoko mpo na nini? Ifeanyi nwa m. Ah, Ifeanyi. Tala, toloba nanu te que no bakufi, tozwa conclusion mbangu te. Agoba ye moko akolobela biso soki ya solo baza na bomoi to bakufa. Voilà, doute eza kaka makasi. Balobi yo mopalanganisi sango, beta lokole, loba na bana mboka message oyo topesi yo. Mopalanganisi sango pe akei po ye apesaka sango nyonso oyo ewutaka na bakonzi. Bana mboka boyoka malamu o mokonzi pe kabine na ye mobimba balobi boye, botikala na ndako bobima te ti aguba nganga monene akoloba. Oyo ayoki boye aloba pe na baninga o ah ah bakotikala na ndako mikolo boni? C'est ça la question. Po bazela nini o? Po bapesa biso sango mikolo eleki awa o Igwe akufi. Maintenant tomoni te esika batandi ebemba Igwe. Bana mboka ya Ibeku, boyoka boyoka malamu. Bovanda na bandako moto ebima libanda te. Bino bokozela ti nganga oyo aguba kopesa sango. Bato nyonso bazoyoka. Voilà aguba ye nde moto akoloba bato bafanda nano na bandako bo asala kibonganga na ye mpo yango te biso tozoyekola awa mpo toyebi eza tradition mpe croyance na bamboka bamboka bien sûr oyo tozotala na filme na biso tala bapaka baye baye kotuna awa mokonzi akufi tosala nini guerrier moko amonani bamisusu baza wapi mituna ebele mpo banzambe mpe kala wana balobaka te bon nganga lobela biso mwana biso moko azongi akika azongi après voyage oyo bakendaki na kati ya territoire ya baniau yango wana asali esengo na biso ye wana aye na motu ya abalanze eza mpo na purification mpe kosala masolo ya malamu mpo na bana mboka me toza na mawa mpo na kati ya mission oyo to perdre mibali minene bana mibali 6 mobimba bana mboka oyo bakufi kaka na kati ya mission oyo alors tosani to promettre ba famille na bango ke tokobosana bango te na yango les six familles lelo bakomi ba membre ya, ya famille royale bon tolobi yango malamu yango wana tokobengisa nganga monene ndenge ozali to okende kokontinue ba activité na ba cérémonie etikali oh donc esuki. Mpo na likambo ya motu bakendaki kozwa na zamba. Etikali makambo ya mokonzi. Akika, yaka liboso. Pesa ngai motu ya Abalanze niau oyo mo, ya, ya zamba. Elombe mobali andimami mpo bampaka bapresente ye na, mo, na maboko ya nganga. Abandi sikoyo lisa, lisa, lisolo na ye. Tala e, motu ya niau eza kobeta bampaka. Moto ya milango atelemi. Oh, ye, ye kuta akwei te. Ndenge nini bato nyonso bakwei, ye atikali? Voilà, tolanda likambo. Banyau ya mboka lelo bazwili bango solution. Totala soki niau akobima susu. Po motu oyo ewuti zamba yango nde solution nganga alobaki. Mokolo yango mpe bana mboka bake na ebale. Liboso na bango, batala mabele eza kopasuka. Mabele epasuki niau abimi na se mabele. Niau abimi na se mabele bandeko niau ya mabele azalaka. Eh, donc niau ya zamba azalaka ya mabele mpe azalaka. Nzoka baza kosasa. Nzoka basalaki eloko te. Ndenge nini ba niau bazongi bazolia bato? Seke moto ya niau oyo bazwi na zamba eza pamba. Na nzela kaka mokolo yango. Tala balie moto, niau moko abimi. Seke ba niau ya mboka bazaka na nguya mosusu. Yango bamemaki motu ya mwana popi o nini po motu wana esali eloko te. Tala ba misusu bapoti mbango bakei. Sauf ki pe balobi mwana mwana bendana. So this mission was Ah, in vain. donc mission oyo ezalaki ya lokuta. C'est vrai. Akika abandi ko regretter. Look at how all the Siko tala. elders just died. Bapaka nyonso bakwei balali They bakufi almost disappeared. na misu na ngai. Nganga ye moko disparu. Natikali Something nga that moko. I went Likambo oyo namoneli pasi. and I conquered. Nakei na zamba nazongi. Olie bandima ngai balimwe bakufi. Bato mibale baleki mpo bamoni niau alie mutu. Niau alie mutu ee. Bandeko mokolo bato baliaka niau ezalaka feti mais tala makambo ndenge balukaka. Tala abino bokeba na bino ha. Niau alie mutu wapi? Eh, ye pa bando tuna. Niau aliaka mutu. Tala tala eh liboso na ye niau abimi. Nzoka ba niau na mboka basili te. Seke parcours basali na zamba ya pamba. Yo nalongi bino te bino ba niau oyo. Yo kondoko. Eh obidi obidike obidike akufa te. Yo obidike le grand guerrier okufa. Oh ozongeli biso lokola fantôme. Yo nde lilingi ya pamba. Bazokamwa. Oh ye azokamwa ye ye mpe azokamwa ye. Obidike ya wapi? Oyo akufa o oyo alimwa. Azongi na mai na makila to na molimo nabungi nazoyeba te. Voilà nyonso eza esali eloko te. Ba oyo bakota zamba bakufi pamba bake ofele. Po ba niawu bazolia batu na nzela. Bana mibali ya bato babimi ba martyrs ya pamba. Ah Ifani, ayayayaya Ifani. Atikali kaka kombo ya pamba. Landa. Uju malembe. Nakoki quand même pas kozonga namona yo na mawa boye. Ndimaki eloko mabe ekomeli ndeko na yo te. Ah, na promettre na yo nakolela suti nayokaka mawa. Eza ke ba ndoto mabe nazolota na butu ezopesa nga mawa. Bon, nasepeli lokola yo mpo ozongi na mboka mpe nakozala na esengo ntango ya na nga mobali akoya akomona love na ye yeyo azongi. Sikoyo koma oloba malamu mpo na bolingo na ye nazongi mpe bolingo na nga mpe kozongisa ye. Nasepeli lokola ozongi. E nayebi soki ozalaki awa olingaki ko convaincre ye atika makambo ya ba voyage ya zamba wana. Oza na raison Uju. Mais nayebi kaka kozonga kala te. Merci mingi, merci. Eh, mpo na biloko opesi nga merci. Uju ayambi semeki tala kaka chérie ya yaya na ye akota zamba na misu na bango kima niau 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 azoya keba na nge niau paleki bandeko boye nde ezalaka na mboka oyo bandeko baya na bakote na biso boye barekiperaka baniawa boye baliaka mobesu grand guerrier ya mboka na biso. Bienvenue. Ya solo obikisi mboka oyo. Mpo na nini banzambe balobelaki yo te ke ezalaki mayele na bango mabe mpo basilisa bafamille na biso? Banzambe batindi biso na mission alors ke bayebi ke bakoprotege biso te. Bato tokendaki na bango bakufi, sauf kaka moto ya milangwa okaka na riske vi na ngai likolo na ya, ya motu te koloba susu te. Grand guerrier ya mboka oyo, oza na droit ya koyoka pasi. Ezalaki chance ya destinée, mais lokola ondimi kosala boye mpo na bana mboka, bon retour. Oyebi na batango wana banzambe balobaki te, ezalaki nde volonté na bango, fale esalema nanu. Moko na bino lokola ye na motu ya niau apesi yango ngai mpo mboka ezala libere. Ebongama naza nango besoin mpe quand même mpo na protection. Yo kendaki kuna na mokili wana, esi ozwi esprit ya niau wana oyo azokamba bango, eloko ya mabe kosalo te. Esprit wana eza ya princesse pds ya baniau, ayebisaki yo te ke yo oza invincible na ntango oyo. E ye pa ye na niau, baniau yango babimaka wapi bandeko? Ya ye na niau ya mobimba, po moko ayeki kaka na mutu ya pamba disparu. Oh, me baloba bien seke mutu mosusu eza ya pirate, mutu ya pirate ebomisa ye kutu bampaka. Pardon, pardon, hein? Ebere, pardon, nakolinga te na perdre yo sikoyo, pardon. Ok, ok, zela, zela moke. Parfois soki tomoni ke ya solo baniau bazali, tokoyeba ke soki eza ya lokuta to ya solo. Ebo sikoyo baniau yango bazoloba, bazomona te bano bakimi kaka pamba to nini? Bango mibale confusion. Tokimi nini yo? Tozokima nini yo? Moto ayaki na masolo ya niau yeyo. Akika, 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 ozongi deja. Ebo misusu baza wapi? Ndeko na nga aza wapi? Ebongo sikoyo na masango ozwi yango wapi? Baquestion ebele, nabanda korépondre na wapi? Lobelanga nanu, hein? Soki oyebi eloko eza malamu mpo na yo, zonga mbangu na ndako, mpo niau ya butu, niau ya mboka aza na nsima azolanda bato. Akrika, pardon, Akrika, pardon, hein? Tala, pesa nanu réponse ya bien, tika nanu bakwiti. Obidike aza wapi? Ndeko na nga mpe aza wapi? Obidike namoni ye kala mingi te na nzela boye, me nakoasire yo aza molimo. Tala, tosola nsima, tika nabatela molimo na ngai. Voilà, bato bazotunatuna yo okendaki na bango baza wapi? Yo moko azongi me aza na bareponse te. Nake oluka Obidike e ozobanga su te. Après tout naza na idée bien ke bazongi mpo moko na bango yeyo ndeko na nga mpe aye nalanda ye. A bafamille mpenza bazolela, bayebi ke bana mibali oyo bakei misusu bakozonga te. Tala, totala esprit moko ya pembe pembe ebimi bakote oyo elati pembe pembe, mwana mwasi. Oh, naza na bolingo mpenza mpo na mokili oyo, atako banzambe bayebi. Kanda ya banzambe ekamwisaka ngai. Moto moko azoloba awa awuti wapi? Oh, na comprendre yo Bidike, oza guerrier na motema mpenza ya monene. Bienvenue na destinée na yo. Alobeli kaka yo Bidike, awuti wapi ye mpe lisusu? Donc ba puissance eza ko se manifester. Tomoni kaka elilingi, alobi moke mpe abimi, alimwe, akei. Nani wana? Obidike, leader ya baguerrier nyonso na mboka. Nani wana? Nani wana? Yo nani? Eloko nini ememi yo awa? Boni yo moto amai na makila ozokota na bisika boye? Kombo na nga Obidike, grand guerrier. Nazali descendant ya le grand chasseur. Na ye koluka nde motu ya balanze. Yango na raison nakomi awa. Pe nayebi ba nzambe bako répondre ngai. Ah ah ah. C'est drôle naseki. Esengeli obundisa ngai, olonga ngai sima oke kozwa eloko ozosenga. Ah, wana kutu likambo te, zela. Azokende na nzela nini? Mpo mission bapesaki bango liboso, mitu ya niau emonani. Awa susu aye koluka motu ya niau. Mitu yango eza boni? Batelemeli na nzela epai ya elima mabe. Alobi okoleka te soki obundisi ngai te. Keba mokuse elobi eloko te. A résister mpe Goliath azokoka te. Oh, ogu. Otelemi lokola obstacle mpo na moto oyo azokota na mboka ya Balanze. Na ye na kimia. Tika mpo mopaya na ngai ye akota. Boni moto ya mai na makila azala mopaya, bayamba ye mpo na yo. Wana eza sagesse mpo na banzambe. Tika ye. Yo, landa ngai. E, ye mpe azo comprendre te. Nzela mbala moko efongwami. Nalobi kozelisa ngai te, tokei. Ba pouvoir oyo nyonso sûrement ezomema ye na mission na ye. Po bitumba ebandi, esprit ya mwasi ekangi bitumba. Non, landa ngai. Mais mutu ya niau nini lisusu azoluka? Mitu ya niau tomoni. Nzoka wana nyonso ba pirates, toloba ndenge wana. Po tozo continuer kaka koluka mutu ya niau. Obidike c'est un vrai guerrier. Azongaka sima te. To découvrir sikoyo esprit mosusu. Alobi nakoki kaka kosuka nde awa. Esengeli okatisa ebale oyo yo moko. Katisa mai na ngambo, ozwi nzela ya gauche, ekomema yo bisika motu ya balanze ebatami. Ma, ma, s'il vous plaît, ma princesse, question moko ezo déranger nga na motema, nalingi natuna yo. Bon, mwana mwasi moko aza na mboka na biso. En tout cas, motema na ngai elingaka ye makasi. Mais sincèrement, banda kaka naye kotala yo awa, nazo sentir eloko moko nayokaka soki naza na présence na ye. Ah, ozoloba nde nani ma yo ko comprendre te. Naloba boye, eh? Nazali moto ya mokili te. Nga naza ma, ma pe azali ngai. Azali nde nzoto nalataka. Oh, fallait nayeba. Tala yo na ye bokokani na bilongi. Eza kaka ke oza mokolo na age par rapport na ye. Ye aza mwana moke. S'il vous plaît, mosakoli. Obidike. C'est le temps okende. Zwa flûte. Soki ozwi libaku na nzela omoni danger, beta flûte. Pe nyonso wana obstacle wana liboso ekolongwa. Soki pe moto a résister makasi liboso na yo, yo vanda kimia, kanisa ma mwana mwasi oyo bovandaki na ye pe mingi, pe okomona ngai. Obidike, kende. Kende liboso Obidike. Oh, masolo ya bolingo ebetami awa. Akei aza te. Disparu. Nzoka c'est vrai, mutu ya balanze eza kaka ya kobatama. Seke nyonso oyo basimbi liboso bakendaki esika mosusu. Vraie direction nde yango oyo. Po jusque là ba niawu bazo lia batu na mboka ce que mutu ya solo ebatami nanu. Le grand guerrier ye wana azo continuer parcours na ye ye moko. Pembeni na ye moto te po asunga. Alobi eza combat moko singulier. Alobi bitumba yango eza chacun chacun. Eh kimpukunya bisika azokende pe makama ebele. Azwi mopanga abeti ye. Eh, azwi mopanga te mbata. Alandi nzela ndenge bayebisi ye. Mais liboso tala. Eh, azolota ndoto. Akomi mosika, nzoka nyonso wana bandoto. Oh, bana basi mibale baye baye kokuta ye. Obidike, Obidike, eh, Uju, limbisa pardon Uju, eh, bolimbisa pardon. Eh, nazalaki emporté un peu na makambo oyo ekoteli nga na ndoto. Ah, banzambe merci. Ozongi. Ebo kasi nde nini bayebisi nga ke niawu mabe azolia bato. Eh, ok. Bo, ah, bo bato tozokutana na bango na nzela awa. Toti komona nani? Akrika. Ah. Bon, esalamaki ke motu oyo Akrika amemaki ezalaki ya lokuta. Yango na ntango naye ko comprendre yango, nakoti na zamba, nakende na mokili ya balanze mpe ngangala ndinga kuna. Ebokasi misusu baza wapi? Ndeko na nga aza wapi? Réponse eza te. Ndeko na nga aza wapi ko? Limbisa Uju, nga na Krika kaka nde tobiki na voyage oyo tokendaki. Bayoki sikoyo sango. Olingi oloba nini? Te, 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 te. Olingi oloba ndeko na nga akufi? Ayoki sango. Hey, tala koyi mikalikali. Uju, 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 Uju. Babiki kaka mibale. Bango nyonso batikali na zamba ba martyr. Bakotanga kaka bakombo na bango na ba génération ekolanda. Ntango bapesi ye sango ke yaya na yo ozozela se akufa. O liboso amoni nganga kutu naza na nzela nalanda yo kokota te kuna na mabele ya banzambe ti purification ekosila. Mabele oyo ebebisami, tala bibembe ya bampaka elali wana, yango na ebemeli biso mabe. Exactement, yango nalingi ya kokuta yo. Ndenge nini vraiment banzambe balobi yango te, batiki ti ba guerrier na biso bakufi? Parce que nga mpe nazalaki na eloko ya koloba te. Sûrement ntango balongolaki yo na kati ya zamba, ezalaki moyen mpo bakota na motu ya mabe ekomawa. Mpe ntango kaka motu wana ekomi na temple, ebomi makambo. Donc oyebaki te ke bazalaki responsable ya kokotisa eloko ya mabe? Nayebaki te, nazalaki emporté na dimension ya esprit. Alors na nsima naye kocomprendre. Na nsima bayokani baboma Mazi mpe bakoseli mwasi na ye nde makambo. O non, alingi azwa bamabele na ye na nsima. Mais nga nasolaki na mwana ye. Osolaki na mwana ye? Nani akoti na kati lokola Satana mpo aboma calcul oyo esalemaki liboso? Voilà, Uju aleli ndeko na ye akendaki akufi. Bamemeli ye sango, abandi kolela. Voilà, na bafamille ebele matanga ezali. Mandalala naza sir bakati pamba pamba. Obidike aye kozonga, atali Uju azolela. Aboni ye aza malamu, azoboya kutu koyokela ngai. Nazoluka kaka nde koconsoler ye, akitisa kaka motema, me pamba. Uju, ti wapi okocontinuer kaka boye? Vraiment, zala makasi. Awa ndeko no akufi. Yoka, moto nazolobela ya na yo akufi elombe, mpe nayebi ke na mokili nyonso azali, en tout cas aza elombe mpe kuna. Na perdre ya na ngai, na perdre mobali na ngai. Sikoyo naza su na nani? Uju, Ebere aza wana, ngai mpe naza wana. Pardon ko, tika, tika kolela te. Nga mpe na perdre ndeko na nga mobali kuna. Oyebi, ndeko na nga mwasi mpe na nsima kufi. Voilà, basango ekomi kobima na bakombo. Obidike, pardon, lobela biso histoire ya malamu. Na eta oyo nakoyebi biso histoire malamu ndenge nini? Esengeli olongola nanu elongi ya mawa pe ya matanga. Ça va. Nakomemona esika moko ya bien nsima. Wana ekolongola yo na ba tension oyo. Voilà, nakopesa yo detail, detail nyonso oyo ya makambo ozosenga. Voilà, likolo ya baniawu bato bakufeli bandeko. Bazo consoler Uju. Parcours moko esili te. Obidike azo continuer. Ye pe akutani sikoyo na baniawu. Ah! Donc baniawu ya mboka baza en realite kotelemela bato bazoluka kimia pe kolongola bango na kati ya mokili. Bango pe baza na posa ko vivre, voilà l'histoire. Balingi te moto abengana bango. Baye sikoyo epai ya Obidike le grand guerrier. Abatami. Elilingi ya mwana mwasi. Obidike salela flûte. Abosani nzoka bapesaki ye flûte. Eza na nguya ko. Azwi flûte. Abeti kaka kelelo. Tango azobeta kelelo baniawu babungi. Mibale mobimba babungi mbala moko. Flûte wana eza solution na ye. Flûte wana eza protection. Ah, esali ko. Amemaki solution na sac ayebaki te. A continuer parcours. Mutu moko etikali balobi eza original mais batami kaka wapi ye azolanda azoluka atambola ba nzela boye makama ekomi na ba nzoyi nzoyi akomi koswa ye abeti kelelo makelele ya kelelo yango esengelaki mpo ebatela ye nzoyi aza koswa ye voilà tuka moto moko azonyokwama mpo na bana mboka Oh, mais yo olobaki okobatela ye, ozotika soyi banzoyi baswa ye. Aye afuli mopepe. Obidiki alali mikalikali. Nzoka toyebi mwana mwasi oyo azo representer pouvoir to puissance moko mpe ezalaka na zamba. Azotambusa Obidike mpe azokamba ye, azobatela ye mpo akokisa mission na ye. Abikisi ye na ntango oyo ye mpe alamuki, afongoli miso. Alamuki. Alamuki atali nzoyi aswi swi ye partout. Mais esengelaki yo o se rappelaka na elongi ya mwana mwasi olingaka mingi soki oza na problème. Ah, nazokoka ko se rappeler na ye te. Oh non, ata ata kobongo. Oyebi ke kobanga nde ezosala yo. Bato na mokili batosaka te ba promesse oyo bapesaka bango moko. Oza na posa na ye pembeni na yo. Azolobela Oma, mwana moke oyo bayebi na mboka. Bayebisaki ngai ke Agbalanze ye nde moto atindaka ba niawu wana na mboka oyo po a punir biso na makambo ba paka basalaka. Presence ya mwana mwasi wana ebimelaki ngai, ye nde abateli nga. Olingi oloba nini? Ma, mwana oyo abandaki kosunga biso nzoka? Oui, oui. Ye nde mpenza basala ye lokola ange moko a experimenta jamais makambo na mokili oyo, mais ayaki kaka na mission moko mpo abatela nde mboka. Eloko asengaki nde bolingo, bato balinga ye. Nalobaki yango. Nayebaki ke eza na eloko moko ya mystique, ya drole na kati na mwana mwasi wana. Akrika, Akrika pardon. Tala, loba nanu makambo malamu ko. Yo oyebaki, osali nini? Sikoyo. Ozoloba nini ko? Ozotelemela ngai? Nga mutu babengi nga guerrier. Akrika pardon, pardon, hein, eza na kimia pardon. Te, tika na expliquer ye. Azo ignorer, azo ignorer, ignorer nga pamba. Azoyeba nga bien te. Hein. Yoka s'il te plaît. Nazoka mutu pasi. Tokende tovanda topema nanu ata l'heure moko. Tokozonga. Te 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 te. Lobela biso ndeni kasi ozwaki mutu ya balanze. Alobi boye, akomaki na esika moko, akuti nyoka monene lokola anakonda. Nzoka yango nde eza kobatela mutu ya balanze. Akanisi mbala moko, Oh, Obidike, ozali grand guerrier, olongi nzoka na bolingo. Telema, zwa sikoyo mutu ya balanze. Zwa, zonga mpe mbangu, osilisa bambeba nyonso eza kobeta mboka na yo. Kende mbangu. Mais mosakoli, nakanisaki eza motu ya balanze nde nayeli awa. Nalobeli yo nini? Tala bisika akomaki. Merci mingi ma princesse. Merci. Tango asimbi yango akei. Ah. Original nde abatamaka kote oyo. So, Alors, what of Uloma? Ebongo Uloma? She has returned to her Bon. original form. Azonga na forme na ye original. As a matter of fact, À she vrai is dire, the priestess ye herself. mpenza nde aza princesse. She Mosakoli will mpe come lisusu. back again. Akoki kozongela biso, Maybe. bon, à moins But que this besoin time around, ezala. no more as Mais na Uloma, tango oyo, but as moto abenge te Olama. great priestess Bobenga ye mosakoli monene ya banzambe ya Abalanze. Bon, mboka yango sikoyo tozali, tokomona susu ba niau, ba niau te baliaka bato? Esili. Oh, à vrai dire mokolo Igwe akufaki, ezalaki mokolo delivrance eyaki na mboka. Mais eloko moko nde esengelaki ezongisa ba niau wana libanda. Yango yango na intervenaki mpe basalelaki ngai. Bon, masolo esili pardon. Nakoki kende kolala? Kende olala kasi. Thank you. Merci mingi. Bana mboka basangani. Bato nyonso bazali. Oh, baloba nini? Ke bazwi mokonzi mpo mokonzi auti kokufa. Basangani epai nganga azoloba. Ya solo cérémonie esili. Bapesi bokonzi epai ya Obidike. Uju akomi la reine. Bana mboka ba temoin. Bana mboka batoko zio baye koyamba mokonzi ya sika, baye koyamba oyo bakotosa lokola Igwe. Mpe lisolo ya baniau esili, bana mboka bakoti na kimia, mpe mokonzi ya sika aye mpe na tango na ye. Ah, lisolo malamu, kitoko makasi na bandimbola. Voilà lisolo tolandi baniau ya mboka. Merci et à la prochaine.